Nous sommes Marché Express Bureautique Meubles en cycle. Nous vendons pour vous des matériels informatiques tels que les imprimantes, les photocopieuses, des produits consommables, des cartouches d'encre et tant d'autres. Ici chez nous, nous avons une expertise de plus de 20 ans dans les domaines d'impression et de fourniture de consommables informatiques. Sur tous vos achats en ligne, tapez www.congotonnerre.com. Mais c'est vraiment un marché informatique. Commandez aujourd'hui, réceptionné dans 24 heures, stock disponible partout en République démocratique du Congo. République démocratique du Congo, ville, province de Kinshasa, Mbonda, Ekolo, magazine d'actualité, Mbote Congo Kinshasa, Mbote Congo Brazzaville. Ba diaspora partout, confiance pe fidélité bopesaka biso, yango nde epusaka biso tosala ba effort nyonso ya kolukela bino ba information moko sur et à temps réel. Mboka ya Patrice Emery Lumumba, mboka ya prophète Sani Raphaël Alaver, mboka ya prophète Simon Kimbangu, mboka oyo etolisaki makambo ya ndenge na ndenge oyo toloba réellement que c'est comme si l'État, vraiment l'État ya solo nanu aye te na mboka oyo. Mais mokolo l'État ya solo akoya, nde mokolo Congo congolais akozonga na nzela. Zwa telecommande oyo, ndeko na ngai, etia yango na se, parce que mon ekolo soki ebandi, esengaka monutu azala attentif, azwa baleçon, azwa mateya, puisque biso awa beaucoup plus tolingaka kopesa banotion moko ya civisme oyo ekopermettre Congolais ayeba valeur que à part République démocratique du Congo, aza na mboka mosusu te. Mokolo lelo tokobeta masolo oyo etali ba insécurité ezali koleka beaucoup plus awa na kati ya République ya démocratique du Congo, particulièrement na ville province de Kinshasa. Tosali constat moko: c'est comme si depuis tobanda koloba likambo ya insécurité oyo, au lieu ekita, mais comme si komata koleka ndelo. Insécurité eleki makasi na kati ya ville province ya Kinshasa. C'est comme si baautorité ya mboka baza absent. C'est comme si même baautorité provinciale ya Kinshasa, bango nyonso bakei na partie est ya mboka. Nzokande au moment oyo mokonzi ya mboka azoluka bamécanisme pour que guerre oyo eza partie est ya mboka, guerre d'agression esila, il faudrait au moins tocréer bastratégie oyo ekopermettre le reste ya partie oyo ezali kimia ezala beaucoup plus sécurisé. Mais en la ville province ya Kinshasa, insécurité ekomi ya koleka, insécurité ekomi ya koleka. Chaque fois, du jour au jour, il faut bafamille mingi ezala visité na bahomme armé, bafamille mingi ezala visité na bacriminel. Criminalité eleki ya trop, baenlèvement kutu mikolo, n'en parlons pas. Ezoki mpe lisusu agité même bana ya 9 ans. Et d'ailleurs, la fois passée tolakisa ya bino comment est-ce que mwana ya 9 ans abungi. Jusque là solution moko emonani nanu te. Soki ezali na bapays étranger, olukaki omona ke gouvernement alingaki amobiliser même bahélicoptère etambola pour ke baluka esika mwana wana azali. Mais jusqu'à présent famille wana baza na mawa, baza kolela mwana bango abungaki na Masina na Petit Congo. Suite ezali te. Ndeko na nga Basile Sombodibele ayebi information, c'est puisque eutaki epai na ye. Alors insécurité wana eza continuer, se kocontinue. Lelo kutu toza na communiqué moko topesa bino ya avis de recherche ya ndeko moko ya 40 ans, ye mpe aza enlevé, abungi. C'est chaque jour baacte wana eza kosalema, mais baacte wana ezosalema awa na kati ya ville province ya Kinshasa, esika wapi yo na nga tozali kovivre. Ntango toloba yango na mbondo ekolo ke bapremier agent ya sécurité ya mboka, bapremier agent ya renseignement ya mboka ezali ngai na yo, peuple oyo oza kolanda ngai, population ozali kolanda ngai. Bien sûr, nous avons des services de sécurité oyo. Eza engagé mpona kosala bamisala wana, mais baservice wana ekosala misala na bango malamu soki yo na ngai tose donner corps et âme ya kopesa bango bainformation moko sur et à temps réel. Mais l'État mpe na ngambo na ye azali na baresponsabilité makasi ya koyeba ke pour ke ozwa bainformation ya solo, esengeli kopesa pouvoir, kopesa bavaleur na bachef ya baquartier, na bachef ya babalabala, tobengi bachef de rue. C'est parce que bango nde bazali aussi compétent ya koidentifier bato oyo baza kovivre na biso elongo. Je vous avais dit la fois passée que soki okende bapays étranger, okosala constat, okomona ke bana ya mboka bango mo bazali bapremier agent ya renseignement. Totangoli bapays ebele ya mokili, toza komona comment est-ce que oza na bapays mo quelconque, bovandaka bino banoir, mais subitement service ya immigration ekiteli bino na kati ya ndako. C'est parce que na bisika oyo tovandaka wana, bana mboka wana bango mo bazotrahir biso baétranger. Babiki tomonaka banoir bavandaka esika tel, baservice wana ekokita mpo eidentifie biso. Bakuti yo na passeport, bakuti yo na visa en cours, batiki yo. Oza na visa te, barécupere yo. Na bapays biso oyo biso baafrike awa, bakolo mboka, même bacameroun, même banairobi na bakenya, totamboli bapays ebele, omona réellement ke bango mo bala mboka bazotrahir. Babiki non, baétranger mo bazala quelque part na esiko. Mais qu'est-ce qui fait que makambo epai na biso bakongolais esalemaka te? Dans nos communes, toza na baservice ya baimmigration ezali, toza na baservice ya barenseignement lokola ba ANR ezali. Mais tous ces services wana eza kosala mosala nini? Toza kosala même moyen ya koidentifier peuple na biso moko. C'est parce que même baservice etali population ya bacommune ezalaka considéré te. Nzokande baservice wana, soki topesi yango pouvoir, eza possible pour que même recensement ezala esalama na temps record mpe tozwa basolution mwa malamu. Lelo oyo, partout so okei, insécurité eleki makasi na kati ya ville province ya Kinshasa. Insécurité wana ezosalema na bacommune oyo nanga tozali kovanda. Mais bato oyo bazali baauteur ya bainsécurité wana bazali kaka population oyo baza kovivre yo na ngai, baza kovivre esika yo na ngai tozali kovanda. Mpe bayebi ke voilà, Wilfried Samba asaka mosala te, Ingrid Bateta asaka mosala te. C'est parce que bazokoka koaccuser, bazokoka kodénoncer bango te, puisque l'État congolais azopesa bango, baautorité ya baavenue wana, pouvoir te. L'État congolais esengeli oyeba ke bapremier agent ya renseignement ezali peuple, ezali population oyo oza na bango. Mpe bakopesa bainformation bango epai banani? Epai bachef ya baavenue, bachef ya barue. Actuellement, bachef ya baavenue mingi bakoki bavieillir déjà, bakoki bapapa kala, badindami, bakangi kaka ngwenda pouvoir, akolongwa te, akangami kakawa. Mais or, na cadre ya décentralisation, eza bajeune universitaire ebele bazosala bauniversité, bakoki mpe koaider mboka oyo soki topesi bango bapouvoir wana. Il faut korajeunir classe wana, kotia bilenge bazala nzoto makasi. Oyo elenge esengeli ayeba ke na avenue na ngai naza na autant de parcelles, et chaque parcelle eza na autant de portes ya bandako to mpe autant de portes ya balocataire, et chaque porte ya locataire eza na bato autant. C'est à l'époque ezalaki bongo. Moto akouta village aye na Kinshasa, il faut akende kos'enregistrer na kati ya bureau ya quartier. Chef ya quartier, chef avenue akomema ye tina bureau ya quartier mpe baidentifie, bayebi baséjour nini oyo aye kosala kati ya ville province ya Kinshasa. Ezalaki aussi possible ya kodétecter ke na esika tel moto mobulu azali. Mais lelo oyo, tozali na baavantage moko par rapport ya technologie ezali ya avancé. Okomona mwana moko boye aye peut-être kovanda na Selembao, na quartier soi-disant quartier loka Libération nde babenga biso la fois passée, kuna mingi criminalité eleki. Mais mwana na awuti awutiki Ngabwa, chef avenue wana azangi telefone te, même telefone ali kokola azangi yango te, pour ke abenga esika mwana wana azali, parent oyo azobatela mwana wana, ke mwana oyo azovanda awuti wapi, garçon azomona, tomona mwasi oyo azomona awuti wapi, aye kosala nini awa. Bakoidentifie oyo nauti Kingabwa. Kingabwa bana vanda na bana vanda peut-être exemple na quartier Mbamu. Na quartier Mbamu, toyebi ke chef ya quartier Mbamu ezalaka nani? Jacob Mwamba Nzete ya Mbila. Chef ya quartier wana akobengama na moko Jacob Mwamba na Kingabwa. Est-ce oyebi mwana, kombo na ye peut-être Joseph? Oui, nayebi, azali mwana mama Elise. Asalaka li kuna Kingabwa, atemona azali mwana malamu, atanga kelasi. Bon, namoni na célèbre pa nanga, peut-être aye congé kotala bandeko na ye, ça va. Ah te, mwana wana Joseph azomona azali mobulu, moyibi, criminel, bandit. Kote oyo aviole, kote oyo ayibi, kote oyo akota bato ya mandoki, bamasasi to basimba machette, bazoluka ye, akimi. Ah, justement mwana azali mpa nanga na Selembao awa, bakokanga ye facilement parce que kikuluna to kimobulu oyo tosala Kingabwa, ntango akimi, akei Selembao, akosangana na bajeune ya Selembao kuna mpe akozwa susu maîtrise mosusu ya mobulu asalaka, akozwa susu maîtrise susu ya kibanditisme na ye kuna. Akoyeba so nde basimbaka machette, nde basimbaka mandoki, akokolisa lisusu mayele na ye pour que akoma susu un vrai criminel. Mais or que à travers bachef de rue, c'est possible ya kokanga mwana wana avant que tard ekota. Nyonso wana ekopermettre que toluka tosunga population oyo insécurité eleki makasi, parce que bana wana tokokanga bango soki information ezokoma epai baservice ya sécurité. Peuple nde to population, bamama, bapapa, oyebi ke mwana oyo azalaka moyibi, azalaka kuluna, mwasi to mobali, akolabora na baservice wana mabe wana ya bakuluna, tout ça, yebaka ntango ozobomba ye, oza kobomba arme oyo lobilobi ekotourne mal contre yo. On aura besoin bakinois oyo bakozala lobi capable ya kosala relève moko ya malamu na kati ya mboka oyo, bakinois oyo baza utile, parce que au moment oyo l'État azobunda aussi na manière na ye ndenge akoki kobongisa mboka oyo, ekosenga main d'œuvre. Main d'œuvre wana ekosenga ezala banani? Ekozala baélectricien, bamécanicien, baagronome, baplombier, donc bato oyo bayi misala ya maboko. Yo oyo lelo oyo, le moment oyo esengeli oyo ata kosimba caméra ya pamba oyebi te, oyo kosala ata montage vidéo oyebi te, mais ose donné na machette, ose donné na baarme, ntango okokoma ba âge ya ba 40 à 50 ans, dites-moi mosani oyo kosala pour que ozala responsable ya bazemi ozobota bana lelo oyo. Quand tozobisa bino ke mingi ya bakinois baza bavagabond, bozokota biso doute. Oyo sango oza chômeur, oza chômeur te. Na bango chaque fois que tant que oyebi ata métier moko te, otangi kelasi te lokola Wilfried Samba, oyebi métier moko te lokola Yannick Kaloso, yeba ke ozali vagabond. Loba ngo na nsima na nga, loba ke papa Aledewa, ngai nazalaka vagabond. Loba yango, loba oza vagabond. Yo otangi kelasi te lokola Yannick Kaloso, otangi kelasi te, oyebi kosimba même ata caméra te lokola Wilfried Samba, montage ya video oyo ikili batita salaka oyebi yango te. Centre de formation média indépendant ezobenga bino boyokoyekola misala, bolingi koyekola misala te. Opréféré osimba machette, opréféré ke yo ozala premier ya kosalaka bacriminalité, yeba koza vagabond, parce que lelo misala ekokóma lobi na mboka oyo, baoluka main d'œuvre. Yo oyebisaka mosani yo kosala, mosani yo kosala. Bayi bon, bazoluka baélectricien, malgré lelo baautorité so ya mboka mpe baza kaka futi kaka boye. Au moment oyo basengeli batonga bacité moko ya sika, tomonaka babiloko etongama lelo ya mboka sosaka nini? Bacimetière ya sika, bacimetière kaka ezotongama, bacimetière ya sika kaka ezotongama. Mais le moment oyo soki totonga bacité ya sika, biso kaka bacimetière ya sika. Mais il y aura un bon moment oyo l'État, un vrai l'État, ntango akovanda na esika na ye, l'État oyo ya solo, ntango akozwa pouvoir na ye, akozala besoin atonga bacité ya sika, asala baentreprise ekoma ebe na mboka oyo. Yo ndeko oyo osimbaka machette, tuna na motema na moko, okozala wapi? Totaka baautorité ya mboka à chaque fois, totaka bango, bosepelaka. Mais lelo oyo tozotala sikoyo bino bandeko na biso, population bolandaka biso, oza na kati ya la police, oza na kati ya armée, oyo ozala pour que oprotéger bato na biloko na bango, mais okomi premier agent ya kotracasser population. So obimi, basenga lema embouteillage wana, botoka baembouteillage wana, kende mpenza ti esika embouteillage wana ebandi, okomonaka ezali eza yango polele, embouteillage ezali te. Mais elima nini oyo atelemaka na nzela mpo ke akanga, acrée embouteillage wana? Elima wana eza nani? Eza yo policier. Elima wana eza nani? Eza yo roulage. Elima wana eza nani? Eza yo conducteur, chauffeur ya mutuka. Elima wana eza nani? Ezali yo receveur ya mutuka, parce que yo receveur, yo chauffeur, ntango totourne mutuka na yo, oparke na position noni ya bien te. Mama wana kaka kake na nzela Kingasani Zando, Kingasani Zando, oempêche mbala moko circulation ya malamu. Pour que embouteillage ezala esika wana. Yo policier, batindi yo ozala mpo obongisa misala, obongisa nzela ezala facile, bamituka ecirculer malamu. Ozali premier agent oyo tocréer désordre na esika au lieu que ocréer ordre. Obali kopréférer ocréer embouteillage pour que ozwaka bambote ya makasu. Et après toloba nini? Tolingi mboka oyo. Et après toloba nini? Ke mboka oyo, faut Yesu Kristu kaka akita kati ya mboka oyo. Bapremier agent ya sécurité mpe ya développement ya mboka oyo eza babourgmestre. Baza aussi parmi bapremier agent, mais comme babourgmestre bazali bato lokola yo na ngai et que pas avec bâton magique bakofaire développer bacommune, mais en collaborant avec bachef de quartier na bachef de rue na yo population ozolanda ngai, soki topesani maboko, eza possible pour que bacommune na biso ezwa changement. Soki lelo oyo bacommune 24 ya commune, moko, mibale, misato, bakomosala misala malamu mpe babiso bakomi koemboîter bapana, c'est possible tozwa Kinshasa moko propre, tozwa Kin la belle. Insécurité eleki ya trop, ya koyiba, ya kobotola biloko, ya kokota na bandako mpe insécurité ya environnement. Ofungoli fosse septique na yo, ozwi bosoto oyo tu obwaki na balabala. Baloba, olingi koyoka te. Oyo na ngai nde na kobongisa mboka oyo. Ozwi bosoto ya poubelle na yo oyo obwaki na kati ya bacaniveau na balabala. Mvula ekobeta, nzela ekoma bouché, okoleka lobi wapi? Il faut koyeba ke mboka oyo esengeli biso peuple tozwa baresponsabilité nango. Félix Tshisekedi akotikaka jamais koya kolala na avenue na bino kuna na Masina to na Camp Luka mokolo moko, to Daniel Bumbaya akoyaka te, akoyaka mokolo moko kolala kuna te. Ntango biso komona eloko ya chef de l'État ntanga bacampagne, mais na cadre ke akolala epai akoya kolala te, yo nde moko okolela. Pourquoi? Obebisi environnement na yo, ngungi ekoleka ya trop, solo wana ekopesa typhoïde. Yo moko nde ozosouffrir, c'est parce que yo moko ozali premier agent ya kobebisa environnement na yo. Il faut bachef de rue bozwa baresponsabilité. Il faut l'État congolais pesa bachef de rue force, pouvoir pour que bazwa baresponsabilité ya kosala oyo esengeli pour que commune mpe à travers apport ya bachef de rue ekozala possible barecette ezala maximisé. Modekolo toyebi ke tocrée opération moko sikoyo. Talisa mosala na, talisa misala na bino na bacommune. Botalisa misala na bino na bacommune. Ezokipe te ozala chef de rue, benga biso, parce que boyebi bien ke biso mosala biso ezala beaucoup plus ya civisme, koéduquer population bayeba comment est-ce que tokozala esprit patriotique. So tolandi, tomona mpasi ya pamba, parce que ezala côté batransport, niveau central, niveau ya gouvernement central to ya provincial, toza baministre balonga te oyo bakoki kosuka biso. Côté ya transport, oyo côté agriculture kuna kokolela eza pasi na pasi. Tobala bino la fois, parce que même ministre agriculture toyebi kutu ye te. Atika jamais kopesa Congolais ata mbuma lisango na cadre ya agriculture, na cadre ya élevage. Apesa Congolais ata liki ya soso ya pamba oyo toyebi te. Soki basuso ya gouvernement bakomona kobotala césarienne mpo na mvula moko babota liki moko, puisque maki toliaka eutaka ya baparticulier. Même ministre wana aza incapable ya koprésenter peuple congolais ata liyanga ya pamba oyo batekaka 100 francs na wenze. Donc toyebi te, ministère wana il faut kolongola yango. Ya jeunesse et nouvelle citoyenneté, nayebi kuti ministre te, parce que mosala oyo biso tosala, esengeli nde ye acollaborer na biso pour que biso tozwa temps ya kosensibiliser population bakoka kochanger bacomportement. Omata na DC7, omona chauffeur atandi trois personnes na cabine na ye, plus ye 4, même na bavoiture. Comportement wana, ah, général Kifwa, zonga na mboka oyo oyo asunga mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo, parce que peut-être yo nde Congolais asengi fimbo, Congolais asengi na démocratie, asengi fimbo. Émission édition numéro moko tobimisi sikoyo, tolakisa misala bakomi na biso. Tosalaki tour, totambolaki, tokende kosurprendre bourgmestre ya commune ya Nsele, mwana mboka Mbofak Zola Meso. Ezalaki mercredi bien, ezalaki mercredi. Tokende kosurprendre ye kotambolaka, totambola commune ya Nsele mpo toluka tomene bainvestigation, toyeba comment est-ce commune ya Nsele ezo évolue. Surprise ya monene, tokutaki ye likolo ya pont wana ti kokota na bakati kuna, bisika oyo mabulu. So otali entrée ya Kikole, mabulu ezalaka wana, mpe na kobima ya sortie ya Kikole, mabulu ezalaka wana. Mwana mboka Mbofa Kinzola Meso, na ba fonds propres ya ye moko, azwi ba responsabilité, asombi plus de 2000 briques pour que abuka yango bisika de manière que esunga nzela ezala praticable. C'est ça l'esprit patriotisme, c'est ça l'esprit autosela. Babourgmestre ebele, bo emboîter ba pas oleke boyinaka yinaka yebo yebo. Yo mpe fo mitala na komi na yo, oza capable aussi. Barecette eza yo moko bourgmestre, soki olingi okokota recette ya commune na yo, parce que bainfraction eza ebele kati ya bacommune na bino. Mais babourgmestre mingi boza baincompétent, boza baincapable, bolingi kaka kocréer ba haine contre le reste ya babourgmestre. Mwana mboka Bofakizola Meso, tosurprendre, tomonaki en plein boulot. Tolanda condensé ya élément oyo tosalaki, c'est parce que eza élément moko tokokotika yango boye te. Yo mpe bourgmestre ya commune mosusu, so tokuti mpe ya condition wana, tokosala mpe condensé bo pour que population bamona misala kitoko ozali kosala mpona koaider Bakinois partout oyo bozali. Tolanda élément oyo ezali signé Benjamin Kilunga et on réveille après ces plateau. C'est parti, la régie. Avec beaucoup d'excellence, bozo komona na cadre toujours ya bainvestigation, toyebisaki bino ke totambola bacommune nyonso tout mpo todécouvrir bavrai bourgmestre oyo baza koaccompagner vision chère ya le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à travers le premier citoyen ya ville province ya Kinshasa, Daniel Bumba Lubaki. Tant tolobaka Kinshasa ekobonga, Kinshasa ekobonga na maloba te, Kinshasa ekobonga na baaction. Ezali mercredi, journée moko ordinaire, mondekolo etamboli, tobengaki te, toyei kosurprendre le premier citoyen ya commune ya Nsele, mwana mboka Frank Mbonzola Meso, en plein boulot elongo na équipe ne assainissement. Bato tu bayaka na commune ya Nsele, beaucoup plus kokota agricole, bayebi difficulté ezalaka bisika na babulu ezalaka mingi te makasi bisika wana. Mais mwana mboka moko Nzola Meso, na bamoyen na ye moko privé, na esprit patriotique, andimi kobongisa esika wana, kobwaka bamabanga oyo ekoki kopermettre ke circulation eza malamu. Action ya boye eza kointerpeller beaucoup plus babourgmestre ebele, eza kointerpeller beaucoup plus bandeko oyo baza baparti pris ya koloba ba n'importe quoi. Mieux vaut toluka koemboîter bapas ya ndeko oyo azosala mosala malamu ke tosala mosala makambo oyo eza kosepelisa mboka te. Ota lelo a biloko bozokomona comment est-ce que azosala mosala esika oyo. Eza esprit patriotique oyo tosenga, esprit ya civisme, parce que tant toloba bainsécurité ya nzela, bainsécurité ya environnement, c'est à travers l'esprit civisme ya kati ya biso, l'esprit patriotique ekopermettre toluka banzela oyo ekoma kitoko. Mwana mboka, yaka nanu. Tomoni na esika oyo, esika tomoni mwana mboka Mbofa Nzola Meso azosala mosala. Tokoyeba bakomi na Nsele, ozali nani? Na commune ya Nsele, nazali chargé ya population na quartier Kimbuta, et puis naza habitant, mwana Boma ya Nsele, nabotami awa, nakoli awa. Komona action oyo le premier citoyen commune ya azosala, mpo na yo appréciation ezali ndenge nini? Osati yango ndenge? Bon, omoni, eloko ya liboso nalobaka, babourgmestre baleki ebele. Ndeko na nga Lendewa, batotikala kozwa bourgmestre jeune oyo alingi vraiment commune na ye lokola Frank Modiola Meso te, mpona baœuvre azosala. Baaccident esalama awa, bato bazoka awa, bamituka ebaluka awa, mais tala lelo oyo aye abomi banidi azo oyo. Vraiment esala esengo makasi na population. Nalingi otala bana Nsele, otala bana Nsele oyo bamesana ata mosusu kocritiquer, bapesaka makanisi te kaka kocritiquer. Baza ebele bazocritiquer, makanisi kokopesa bango na kati ya kosensibiliser bango pour que bayeba koemboîter bapas oyo ya mokonzi ya bango azali kosala. Eloko na kosenga na bana Nsele, biso bana Nsele, banatif ya solo ya Nsele, tolinga bourgmestre na biso Frank Monzola Meso, et puis topesa ye confiance. Na nsima wana tokomona baœuvre azosala, et puis akokoba kosala yango lisusu. Vraiment eloko na kosenga na bino yango wana, tosoutenir ye na kodénoncer esika bakuluna bazali, esika insécurité ezosalama. Akaba numero ne partout na mutu nyonso, insécurité na butu na moi, benga ye. Donc tosoutenir mwana mboka Frank Monzola Meso. Voilà, aimons-nous vivant, aimons-nous vivant. Toluka te ke motu azala bomoi te mpo tondima ye. Le moment mpo moto ala bomoi, faut toencourager ye ya kondima misala oyo azali kosala. Ntango ezala bomoi, tondima ye, tozala te kelelo mwana mboka Monzola Meso alisala bomoi te, azalaki malamu. Non, c'est ça le moment. Et pendant naza mpe kointerpeller baconseil communaux, eza misala oyo esengeli bosala. Misala ezali ya kobundisa babourgmestre te, misala mosusu yango mpe ezali bosensibiliser population pour que bayeba kolinga commune na bango. Bientôt toke 2028, boya epa population bavotaka bino na mponi kopesa bango ke tokende kobundisa babourgmestre, tolongaki te. Mosala ezali d'abord actuellement bosensibiliser population, bayeba kodénoncer bamabe bisika ezali. Pour que bourgmestre ayeba mpe kosensibiliser baservice ya sécurité na ye, basala misala kitoko, oyeba kosensibiliser population, batika kobolaka bafulu na banzela, batika kofongola bafosse septique na bango, bayeba kosunga commune pour que commune ezwa chance ya kosala misala kitoko. Mosala oyo mwana mboka Mofrank azali kosala ezali chose moko louable. Biso tobeteli encore jusque na bambunda malamu, tozokontinue bino na balade oyo. Toza toujours continuer na kati ya toujours ya excellence ya kosala misala kitoko. Mwana mboka Mboka azali kosala epate parce bandeko mosusu ebele ezali bandeko ya brigade d'assainissement. Ndeko na ngai, mosa oyo bosalela ezali mercredi, ezali samedi te. Motivation bosala ewuteli wapi? Mpe nani atindi kosala mosala mpona mokwa lelo? Merci vraiment. Nazo remercier tout d'abord Tata Mokonzi Ekolo. Tata Mokonzi Ekolo aponaki ba jeunes na biso na Nsele, toyambaki bourgmestre Frank Mbo, aza jeune. Eza makasi ya gouvernement provincial te, mais makasi na ye moko, azotala municipalité na ye ndenge ba prince ezobukana. L'entretemps, l'État congolais aya kopesa ba effort yango, ozomona tozo assainir. Oyo eza mabanga te, eza brique. Asombi plus de 2000 briques mpona kotia baplace oyo ebukani, mpona koassainir municipalité na ye, mpo population na ye batambola malamu. Yango nazo remercier vraiment Tata Mokonzi na ordonnance présidentielle oyo osalaki choix ya malamu. Eza ya Nsele, mpo Nsele partout tokiraka bacaniveau. So otali na en face no kuna, ozomona bacaniveau, touti kokira yango, tovide yango, tolongoli, mpo Tata Mokonzi Ekolo aponaki choix ya malamu mpona kopesa Frank Mbo na komi na Nsele. Voilà, Frank Mbo Meso azali parmi babourgmestre basala misala, tomonaka mpe ezomona na ensemble yali te. Mais bino brigade d'assainissement, commune ezalaka na misala ya président, est ce que bozwaka mpe temps ya kosunga bourgmestre kokota na baquartier, kosensibiliser population pour que baluka basala mosala ekopermettre ke sécurité, environnement ezala protégé? Merci vraiment. Mingimingi na osenga nde caméra na yo ezali omona mokonzi ya commune kutu, mokonzi ya commune kutu ayebi te. Ngai en tant que coordonnateur assainissement ya brigade assainissement ya Nsele, babalabala nyonso oyo bafulu ezali, soki nake nalongoli bafulu, natie panneau. Soki topusani moke, okokende mpe ozwa visibilité ya panneau wana, omona yango. Tozalaki na montagne ya fulu, population babimai na balabala, batie montagne ya fulu, tolongoli yango, totieli bango panneau oyo ekobangisa bango mpo babanga leta. Mais tokosenga na Tata Mokonzi Ekolo asunga gouverneur ya ville ya Kinshasa, apesa ye baoutil de travaux ya assainissement. Tozosenga mingimingi bapelle chargeur na babenne. Soki commune eza na benne moko na pelle chargeur, bourgmestre na biso akozala l'aise, municipalité na biso ekozala propre. Touti komona accord oyo esigname, Congo ekozala pays oyo bato bakovisite yango ebele. Mais tozosenga Tata Mokonzi, mpo mboka na biso ezala assaini, esengi nanu bamunicipalité na biso ezala assaini. Mpo municipalité ezala assaini, esengi faut adoter baoutil oyo tokokota ntina bandako mpo saleté ebima na balabala te. Ngai naloba ke bapremier agent ya développement pour que bacommune ezokoma malamu eza d'abord babourgmestre, et babourgmestre bakotravailler en commun accord avec le chef de quartier, bachef de rue, ekopermettre ke bacommune na biso ezala kitoko. Misala ezali kosalama, tozosenga na bachef ya baquartier bosunga babourgmestre na bino, bachef ya barue bosunga bango, mpe brigade d'assainissement baaccompagner partout bozala baquartier, boaccompagner misala kitoko ya bourgmestre. Lelo oyo bolingo ya commune, bolingo ya mboka ezalaka bourgmestre ye moko te. Esika ozolala, soki ebongisi te, biso kobongisela yango azali te. Kota moto ezali kosala lelo awa, lobi okoya ozwi saki ya kula lopango oyo obwaka esiko, okozwa fosse kino obwaka esiko, eza malamu te. Même ata te commune kosangisa ata benne moko na pelle moko, ata ezala ata pour deux communes lokola Nsele, Maluku, Masangala, opesi bango ata pelle moko na pelle moko, ekosunga bango makasi. Yo tasengi moko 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 yango, alobi ataka moko mpona deux commune, ekosunga bango. Nzambe, babourgmestre baosala, kopesa bango babravo. Baconseiller communaux bosunga babourgmestre na esika sensibilisation ya population babotaka bino, pour que baaccompagne babourgmestre na oyo etali basécurité ya environnement, basécurité ya babiens et des personnes, donc kodénonce bamabe oyo eza kati ya baquartier esika oyo bazali. Ozalaka te mpona kolukaka kosasa babourgmestre te, mais bosa mpe misala mpe kopermettre mboka ekende malamu. Ndeko na ngai, lelo basuka, pesa conseil population oyo yo etake chef ya brigade ya assainissement osili kopesa na bandeko oyo baza baquartier partout mpe koluka commune na bino ezala propre, ezala kitoko. Merci. Nazopesa attention na population na biso ya Nsele. L'État alali te, brigade assainissement ezokota na porte par porte. Mikolo ezo koya tokokabola ba traki na mapangu. So tokuti fulu liboso ya porte ya ndaku na yo, place na yo eza kokende kofuta mbongo na maison communale. Et puis na rappeler bien ko sensibiliser ba maison nyonso eza auprès de boulevard. Salongo na bango ezalaka mingi bakangi ba porte, bazeli soki 10 heures ekoki bafungoli. Cette fois-ci to changer mwa methode po to traquer bango po mosala esalama. Okangi maison na yo, soki ofungoli 10 heures tomoni salite liboso na yo, tosele maison na yo, oke na maison communale oke ofuta mbongo. Donc population tosa l'etat po l'etat nde abatelaka mboka. Voilà. Merci beaucoup. Bravo la mwana mboka bo femme de la maison. Tozo continuer encore ko assister kotala réellement eloko tokosala eza surprise. Akanaki te, biso tokanaki te, tokutani na ye. Yo mpe bourgmestre mosusu tokutana na yo mpe kaka boye. Emboîte bapa kosala zuwa te mpo mosala nde tokoyebana kati ya population ya ville province ya Kinshasa mpo que Kinshasa etongama, mpo que Kinshasa ebonga. Merci opération Sele ekotongama. Merci opération ya assainissement Sele. Bravo vraiment, bo continuer boye pour que lobi lobi Sele mpe ekoma commune oyo bato ebele bako emboîte yango na kitoko nyonso. Merci beaucoup. Matondo, totondi yo makasi. Omoni tozosala mosala, to continuer na les premiers citoyens commune ya César pembeni na biso. Bozomona ezali wana na kati ya toujours kosala mosala, akanaki te tokosurprendre ye, tolingi mpe tosurprendre mpe ebele mpe parce que Kinshasa ekobonga, ekotongama na monoko te, ekotongama na misala. Topesi matondo epai mwana mboka Mbofa Mitola Meso, topesi matondo na bana ya commune ya Nselo bazali ko assister ye, topesi ba conseil ya bino bandeko ba Selwa na ba Selwaise, bobatela misala oyo ezali kosala, bobwaka bafulu awa te, bobwaka babosoto awa te, na boluka ete bobongisa esika pour que lobi Nsele ekoma Nsele moko meilleur. Merci beaucoup. De retour sur ce plateau exceptionnel ya Moda Ekolo, magazine d'actualité congolais, linga mboka na yo. Tala mosala kitoko tokuti bourgmestre ya commune ya Nsele azosala. Ba conseillers communaux ba votaki bino te kaka po boluka bitumba contre vos bourgmestres. Oui, boza na droit ya koloba misala mabe ya ba bourgmestres soki bomoni ke mabe ezosalema, ba bosala wana ba haine te. Parce que 2028 là, s'il y aura encore élection ba conseillers communaux, bokosenga bino tokozala sikoyo na kati ya misala, boyebisa population batindaki bino ke misala nini oyo bino bosalaki. Bokoyebisa bango nini? Ke bokendaki koluka balokola ba bourgmestre, balokoli bango te, yango bosalaki misala te. Vous devrez aussi contribuer pour que ba commune na biso esika tozali securite ekota à travers sensibilisation ya ba batu bavotaka bino, ba electeurs na bino. Lelo oyo kuluna, moyibi, assassin alalaka na ndako ya mama Marie, alalaka na ndako ya papa Baudouin. Aza mwana na ye oyo aboti. Oyo mpe bino na quartier boyebi ke mwana wana asala mosala moko te, mais bomonaki kaka bambongo ebele, bomonaki kaka azosakana bambongo, omelaka bamasanga. Mbongo wana azwaka yango wapi? Ayebi ata métier moko te. Bolivre nano information na epai baservice ya l'État pour ke bamene baenquête, bayeba mosali mwana asalaka. Ntanso mwana wana azalaka avanda na Masina, makende asala bacrime na ye kuna na Kinanjili to mpe na Kaluka to mpe na Kinsuka. Aza grand criminel, ayibaka bamoto, akotaka bato na bandako, aviolaka bato, ayibaka basaka ya bato. Sécurité ya bacongolais ekowuta epai na biso mo bacongolais, ekowuta na étranger te. Même environnement na biso, kaka biso mo tokobongisa yango. Bosensibilize bino baconseil communaux, bosensibilize baélecteur na bino, c'est pour que baluka réellement kosala oyo esengeli mpona toluka bonheur ya Congo. Okotala baavenue, baavenue to ebebe, ekomi saleté, potopoto, baavenue ekomi bosoto, bacomportement bakino eza kobeba, kofinga ekoma chose moko normale. Moto akobimisa maloba moko mabe na monoko na ye, osilika boye, boma moto. Injure ekomi normal, moto azoyeba te ke injure ezalaka infraction. Mais au juste, tokotonga Kongo na population nini? Tokotonga Kongo na peuple nini? Likolo baautorité bayibaka, baautorité babanda kopille mbongo ya l'État, baautorité badetournaka, baautorité basala bafraude, baautorité bavivre na impunité. Oyo na se mpe comportement ndenge moko. Mais au juste, 2030 tokozala, na 2030 tokozala bacongolais ya niveau nini so tokontinue kaka boye? Ministre ya Jeunesse, Initiation, Nouvelle Citoyenneté, mosali oyo ozali kosala réellement pour que oindique population oyo bakoki korepresente biso lobi na 2030. Tokosuka wapi tant que tochange bacomportement na biso te? Tokosuka wapi? Parce que à travers changement bacomportement na biso ekosala bainsécurité oyo tozomona, même environnement ekochange, bainsécurité baveni na baveni na biso ekochange, bainsécurité même ya na bamacadam ya kotambwisa mutuka ekochange. Même baautorité ya mboka okomonaki embouteillage ya makasi, ye azwi sens inverse. Autorité ya mboka, même la police oyo aza censé koréguler nzela, mais okomona ye na sens inverse, azolela akanga banani ba trois pneus, aolela akanga bamoto. Tala système mabe oyo tozocrée. Bobiki ba sens inverse ezocrée ba accident ya ndenge na ndenge. Mais nani akokotela congolais? Est ce qu'il faut chef de l'État alongwa kuna likolo, abakita na prince, kaka ye moko abala korégule nzela? Chef de l'État ayeba aveni na biso pour que ye moko abala kocontrôler environnement. Il faut bon aider babourgmestre na biso, tozala bango, to aider bango. Babourgmestre aussi travailler en collaboration avec bachef de rue, avec bachef de quartier, pour que bo assainir propriété na baavenue na biso, pour que to assainir même comportement bacriminalité esila. C'est à travers sensibilisation mo esengeli tosala pour que civisme notion ekotela mito ya bacongolais. Bavisi mingi ya mito ya biso bacongolais esika faut koserrer yango, koserrer mingi ekoma da desserrer. Faut koserrer yango, tokoserrer yango na démocratie te. Il faut mpe mwa dose ya dictature ezala wana. Toseka mpe ya mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo, mwa dose ya dictature ezala. Tonda basentiment biso te, badroit de l'homme te, fimbo fimbo nde etambola. Parce que lelo oyo soki tochange bacomportement ya kodiembela bamituka elongwa kofandaka na bakombi, tozotala biso du sens moko. C'est parce que général Kifwa instauraki système ya fimbu. Batuni oza age oyo na 30 ans, kitia kuna se 60 fouet, 60 fouet, 60 fimbo. Oyo oza age na 40 ans, 80 fimbu. Okomona congolais kochange comportement. Tozalaki na Kimpoko epai ya mwana mboka chef Embo Mark ya Likibi, oyo abengaka papa moko honnête, papa moko très sérieux, papa moko exemplaire, papa moko azali monument vivant parmi les chefs coutumiers oyo bazalaka na ville province ya Kinshasa. Mwa makelele moke ebima ya kuna, mais lokola azali papa moko alinga kimia, abengisi ndeko na biso le capitaine Mboso na bareteni: zala calme, kutana papa, azali papa aboti yo ndenge papa Christophe Mboso abota yo, ndenge papa Embo Mark Likibi abota yo. Problème na yo ezalaka esika papa Mark, epa moto mosusu te. Na Kipoko un problème ezali kaka esika papa Embo Mark ya Likibi, ye nde moto akozala solution. Kokende na brutalité te, batela barespect, bavaleur oyo oza na yango. Comme officier ya police mpe batela valeur ya famille Mboso oyo bayebani awa ya papa Christophe Mboso, pour que bavaleur na bino eza malamu. Kuta chef Mark a lancé message moko particulièrement mpo na yo mpe mpona bandeko misusu oyo bamesaka koke vivre na Kipoko. Donc aza afungoli maboko, aza na besoin Kipoko ezala mboka oyo ekopesa esengo partout na kati ya ville province ya Kinshasa. Ton élément oyo tosalaki encore avec Benjamin Kelunga et on revient après ce plateau. C'est parti, la régie. Papa mwana Mboso ye ayaka lokola aza mwana Mboso, ate soki aza mokonzi, soki aza président, soki aza président ya république, nga nayebi te. Soki aza ministre de l'intérieur, nga nayebi te. Soki aza ministre ya agriculture, nga nayebi te. Pour la première fois mwana Mboso ayaki, ayaka awa epa na nga, aye tovanda oyo tokoma tovanda tosole azongi. Mais oyo eleki na mikolo oyo wana, c'est deuxième fois. Ye mbala liboso ake kuna, bana bake kuna, akangi bana na ngai mibale. O mabele na ngai, ngai nalingi mabele na ngai, mabele na ngai boseli bopesi bato, olingi ndenge wana te, bozongisela ngai mbongo na ngai, bolakisa ngai esika mosusu, bona boye, bona boye. Bayaka akoya wana, atiaka mema bapolisier, mokolo ayaki na 15 policier. Yo ozokende kodéclarer déclaration ya eloko na yo, 15 policier omemaki batela nini? Bana oyo okandi, okende bango nga kuna, nakangi bana mpo nazoluka fumu, nakanga na fumu. Ah, okanga nga mpanza nzo okende na ngai, notiaka na nini? Na prison nini okotia yango? Okuna na kofuta bazabu, bato baza te. Tokoki kolibérer bana wana, nga nakangi na ngai, nga natambolaka na nga te. Cette fois-ci aye, akuti nga navandi awa, naza nazotia mafuta na calibre 12. Eza arme de guerre, eza arme de chasse. Naza fumu wana, eza défense na ngai. Moto akoya kotumbukela ngai awa bona boye bona boye, nakoboma ye te. Soki eza moto po soki obomi ye, akufi, makoki kosamba eza lisusu te. Bete ye na makolo, makolo ebukani. Ntango okende kosamba, ye mpe aza koloba, malgré aza kososo, aza koloba. Batuni, bakoposer baquestion, oya koloba. Nga mpe nayebaki na ngata ekotaki na deux policier, nga nakanisi bapolisier akoti na bango ka bango wana. Aza moto akozwa bapolisier na basala sécurité na ye, problème eza te. Oyo bamosusu batikala ebanda lokola déjà asalaki événement na la fois passée. Bana ntango bamoni aye na bapolisier, 15 policier, alobi lokola akote pa chef seka, aye kotubule, aye kokanga chef ndenge aprometaki ga kokanga chef yango na ye. Bana baye, bapolisi mosusu bale libanda wana. Bakomi na porte mpo bakota, bapolisi bazalaki na porte, bapolisi bana bakota te. Lopango na biso moko ezalaki traitement na biso, biso tokota te, biso tokokota. Bana bakoti brutalement na porte wana, lopango kodépasser ntango bongisango. Ntango bayawa, basi mpe ya mboka bayoki babokilo, ah, balobi kuna Mboso aye kokanga. Bayawa bango nyonso ebele, lopango betondi makelele, oyo aloba boye, oyo aloba boye, asala boye. Oyo bapolisi na ye moko ake epai ya gardien na ngai ya sécurité, ake alobi abotola arme na ye. Ye abeti bale likolo, alobi: "Papa, ndeko na ngai, soki opusani soki nga toboko makolo yo okuti aza garde, azobatela mokonzi, eza na chef oya na menace po obotola monduki na ye. Esi ya kolinga yo akopermettre, akopesa motu tobotola monduki? Non, akolinga te." Yango nabetaki bale moko likolo oka na kokende. Aza nde te, azalaki na ebi teke abima motu obi asala boye te te. So azalaki na protection, abeti na nzoto, nabetaki likolo, yoki bapolisi nanga abeti masasi, akufi. Bato nyonso aza nana akufi, balobi akufi na masasi. Ye problème na yo eyaki yango mpenza, yebisanga problème nini oyo eza na soki olingi ya kozima, soki ozodéclarer terrain na yo, balasaki yo terrain, oboyi, oyo kuna eza mosika. Nakani yo olingi olinga penepene ya nzela ya prince. Soki bato basi bazwa bango na prince nyonso, bato bazwazwa so balonga bato wana kaka mpo na yo, balonga bango, batie bango wapi? Yo nani? Soki bana bakoti esobe, zamba, bamoni terrain, akobenga yo, oye, oye, baprésenter yo terrain wana, osepeli nango malamu. Esope na yango te, eza na ndenge mosusu. Moko ya brutalement te na ba policiers, quel policier? Yo moko yo na ndako na olalaka na ba policiers combien? Na lopango na yo. Bo ba garde ba kengeli ba batelaka yo combien? Donc tango oyaka awa omemaka groupe ya ba policiers pona nini? Po basala nini? Soki sikoyo bande na ngai sikoyo na ndenge wana batomboki awa na batomboki awa. Kaka te tango tokokenda mosusu ata 2000. Nga na lingi bozongana te. Oh chef nga na ye tongo tonga yo te nga na ye kaka po tosolola mais lisolo ezalaka ndenge wana soki olingi lisolo nga nakoya na meme na deux policiers tofandi nga na yo secretaire azali ba conseillers bazali tofandi tosololi likambo na yo tolobi yo tokosala ndenge nini oyo tokosala boye tokosala boye tokosala boye tokosala ngai sur le terrain na liboso nga na ye lisolo banda obandi koya osi omona makolo na ngai ata mokolo moko omona ngai lisusu kuna nazotambola. Nga nasalaka zamba. Bato yango okoloba te ke mabele no bateki. Soki balobi ke tangela nga bato yango bateki mabele no. Oyebi bango? Ba nani? Bakoma na bango ba nani? Na terrain yango oyo ya mabele yango yo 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 nde ozo. Eloko nini ezalaka na kati ya terrain yango yo osala? Hum? Boyembela bino ki terrain wana. Oyo otongi ka mwa ndako na mopanzi oloba ke nga lisusu te na valeur eza na combien d'hectares meme 2 hectares otele ka mwa ka mwa ndako na mopanzi boye otie moto avanda wana toujours mwana mboyo soki ayaka ayaka toujours calme te ayaka toujours ba menace soki epa na ngai akomi te akomi na tere kuna akuti bana kuna boye nini basi babukaki bandako. Chef de nyonso oya moto wana moto ya chef nde nga na boyi na lingi yango te na lingi yango te yaka calme mo ozali moto nga pe naza moto soki tovandi mosapi moko etelaka nguba te il faut eza mibale bato mibale soki bavandi bato misato bazalaka na kozala ntour na biso ntango biso ozosola bango bazoyoka ezali na moto oyo akopesa biso likambo mayele non bosala boye bozongisa boye bosala bosala pe makelele ezala te akoyela te telefone na mosolo te. Nga nayebi te soki basi ba preparer te yango kaka mpo na ye moko. Yango na lelo mpe nazalaki na likanisi te soki bana baye ndenge bayaka nakobenga bango tina soki prepare tele ya bosi soki ba prepare nakobenga ye ata lobi ata nsima lobi aye nakoki kopresente tele wana. Koleka besa nini esila makelele esila mais ya koya ndenge oyaka wana wana meme nga na sepeli na kosepela message eza nango message eza te message eza te mais eloko nazo senga na ye kaka azala calme avanda calme aya lisusu na ndenge ayaka te soki aza na posa ke nga na ye tosolola tovanda esika nous sommes des familles nous sommes des frères toza ba ndeko Aya soki oui mutu atambolaka na securite na ye akozwa meme deux policiers atie na mutuka baye bakoti awa est ce ye ayaka liboso awa te ayaka soki aya tovandi te tosoli na biso te esila abimi na ye na calmement ake est ce ba menacaka ye menace ezalaka te mais koya aya aye mbala mibale oyo eza koya moko ya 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 bien te yango na bana mpe bazosepela na koya na eyeli na ye wana te. Soki alingaki epa na ngai azwa ba policiers ne mibale aya na bango epa na ngai. Ngai si natambolaka. Naza na policier moko na ngai. Natuna na policier moko. Soko nayebi ke nazalaka na problème motu te. Nabangaka te. Nabangaka te. Nabangaka te. Nakotambola te ndenge nalingi temps na ngai soki ekoki ale. Na ye naye kozwa. Navandi kaka. Nde eyeli na ye ezalaka malamu te. Benga eyeli wana a corriger makanisi na ye wana. Benga a changer pe caractère wana kaka ndenge ayaka wana mokolo mosusu akomema ngambo. Po ozo kende ye na baso ba policiers baza mibali. Bo yo okomi pe bakomi mibali. Soki soki balobi ke mobulu ebimi ye alingi ba policiers nde balingi baboma bato nionso bazalaki awa. Donc bango bazonga normal ndenge bayaki. Bango pe na mibale boye mibale misato balingaka ko Koleka mwana nioso nga nalingaka ezali ye. Mukwakani problème problème ya kwakani ezali ezali ngai mfumu mutu naza nango ba mboso pe nga mfumu mutu aza nango mboso pe aza mutu mosusu mukwakani pe mutu mosusu ngai nako toza problème te mukwakani tosi tosamba na ye alongaki biso alonga te kwakani alonga biso te tozo zela nde seke ba clotire jugement pe mabele wana tokozwa yango. Bon papa papa bango bakotanaka basolo ntango kuna kakunde bazala nga nayebaka te. Bango bavanda na centre ville, nga nazala na Melito. Pe bakutanaka na mama Mboso na Mukwakani, nde Mukwakani apesaka ye ba makanisi, nga nakoki koyeba te. Po ye makanisi ya Mukwakani nde bango basololaka bango mibale tango bakutanaka, kende sala boye, sala boye, mabele eza ya nga eza Mukwakani te. Baye epa na ngai. Moto ata mokutu eza deja na tribunal. Tozi tosenga mbala kotonga pe mwa koganya procès. Eza na jugement, koka eza na jugement. Koma nanu alongi nga te. Nga nde nalongaki Mokwakani pour la première fois. Ye alongwe base bato tolongi ye, ye sika akoki kofunda lisusu epa mosusu, akoki kofuta ba mboko ba avocat ba mbongo epa ba ba na nini po bapesa ye raison. Raison yango ezali na tina te. Mabele yango ya kozwa raison, mabele yango eza wapi? Mabele yango eza na mboka nini? Na Limpopo te? Afuni ngai. Batu nga napesa wana na mabele wana batu na pesa ba pasteur wana se baya kotungisa ngai. Ye pe azua na mabele wana azosala misala te. Asali asali pe abima te, asali asali pe abima te. Se lion ekobima par hasard, lion ekobima par hasard pe ba panza bango nionso tout bakimi. Bazo sanga pe ba ba teke ba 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 bavanda nye basala balobaka te basalaka eloko moko te. Ba teke bazali basili te kaka po tokomi biso tomipesi na ngolu ya Nzambe tomipesi na maboko ya Nzambe tolingi lisusu makambo ya bisala sala te. Soki nde ezalaki kala, nde mopakano asi akimaki mpo kokanyaka ye. Mpe bazwi mabele na ye na kobenga ye akoya, balakisi ye terrain na ye, ndenge aye likambo eza nini, esili. Mais aya lisusu ndenge ayaka wana te, alingi koya aya ye moko ndenge ayaka na deux policiers na ye, aye tovandi tosololi, nous sommes des humains, toza batu, tosololi esili. Likambo yango eza, likambo yango ata eza monene ndenge nini, ata moto akufi, mais soki batu basi bavandi na likambo wana, toujours solution emonanaka. Alors nga na Mboso naza mingi na naza pe na kanda nini te po na ngai na ndenge nga nazali oyebi nga très bien nga naza na kanda nini te nga nazo luka kaka nazo linga kaka solution emonana mabele na ye ezwama aya kozwa mabele na ye asala mosala na ye nga na ye abo pia. Merci beaucoup mais toza pe na communiqué moko awa tatoba ba likambo ya insécurité ezali avis de recherche botala elongi ya ndeko bozomona na télévision bomoni ndeko na ye ya Bomoni elongi na ye, bomoni elongi ya ndeko bozomona na television. Bolanda avis de recherche oyo. Ba famille Mafungu na famille Sombile avec le soutien de tous les ressortissants du secteur de Lokolama, territoire d'Oshwe, province de Maï-Ndombe, actuellement à Kinshasa. Recherchent activement leurs fils, neveux, frères et petits frères et lancent un appel à toute personne detenant les informations à son sujet. Ndeko boza komona na kombo na ye Mafungu Kanzongo non Maf, Mafungu Kangongo Dadi. Donc ndeko Dadi, Dadi Mafungu Kangongo aza na age ya 40 ans. Esika suka avandaki ezali na avenue Mazi 1, Mazi 1 numero 11 na quartier 12 commune ya Ndjili. Abungaki depuis dimanche le 15 juin 2025. Mbala suka bamonaka ye ezalaka na commune ya Ngaba pembeni ya eglise Sikatenda. Monsieur Mafungu Kangongo Dadi aza maladi te, abelaka pe eloko moko te, mutu na ye ezali normal donc mutu na ye ezo fonctionner normal. Recompense moko ekozala epai ya bandeko oyo bakozala information moko liye ya disparition ya ndeko Dadi Mafungu Kangongo. Soki okutani na ye, oza besoin ozwa renseignement to pe o contacter bato oyo bakosengeli bazwa ye, ezali bongo okobenga Monsieur David Ndenge, Monsieur David, Monsieur David Ndenge Epaliama na numero oyo 089 56 88 447 to pe obengi Monsieur Fapoli Kambile na numero 081 53 086 38. Donc ndeko Dady Mafungu Kangongo abunga depuis dimanche le 15 juin 2025 famille na ye bazali koluka ye aza maladi te aza toujours normal soki bomoni ye en tout cas bomema information wana na ba numero oyo toyebisi bino recompense ekozala epai ndeko oyo akomona ndeko wana nyonso to ezali na cadre kaka ya ko parler sur ba insécurité oyo eza beaucoup plus à la kati ya ville province ya Kinshasa. Toza na communiqué mosusu awa oyo esengeli toyebisa bino bandeko parce que toza na besoin ya Congo oyo ezala Congo moko ya malamu, Kinshasa ezala Kinshasa moko ya malamu oyo ezali sikoyo toloba par rapport ya ba musique oyo ya concert moko ekobetama bientôt là. Donc esengeli boyeba ke Communaute esengeli boyeba ke musique ekobetama bientôt là mais avant topesa communiqué oyo tosengeli boyeba ke chaque ya week-end ba concert traditionnel ebetamaka kuna na niveau ya espace Mai Ndombe oyo ezali na commune ya Sela quartier Nganda Yala dimanche oyo ekozala le 12. Bwezebo akobeta contre Manu Mukuru. Bwezebo contre Manu Mukuru samedi, conseil ekozala te, mais conseil ekozala bongo mokolo ya dimanche le 12, Bwezebo contre Manu Mukuru. Autre communiqué tozala yango ya deuxième édition ya journée culturelle Ngui Wamano Ngui Esinge ya Bangola. Bangola, donc deuxième édition ya journée culturelle Ngui en sigle, JCN en sigle, eza bongo prévu dimanche le 27 juillet 2025 na Simon Plaza na Foire. Dimanche le 27 juillet 2025 na Simon Plaza na Foire. Au menu, ba musique folklorique ebetama, musique tradi moderne ebetama, rap pe gastronomie ancestrale ekozala wana. Oh. Boyebake baacteur bakozala wana ebele lokola Angui Folk ekobetama, Jirey Ovey, Jirey Ovey, Imbonjing International, Liwazer Mongole Gang, donc Liwazer Mongole Gang, Ikani Angui de Bandundu, mpe bainvité d'honneur bakozala ebele wana, sans oublier musique folklore ya Bambunda mpe musique folklore ya Badinga mpe musique folklore ya Balori. Wana ezali parmi bacommuniqué oyo tozala yango na kati ya édition na biso ya mokolo lelo. Mais il faudrait koyeba ke nyonso ezali na cadre ya korespecter baculture na biso. Insécurité eleki trop na kati ya ville province ya Kinshasa. Tozoloba likambo à tout moment. Tozala besoin ya participation ya bino bandeko bolandaka biso, surtout partout bisika bozali. Botravailler en collaboration na bachef de rue, na bachef de quartier, pour que et permettre bainformation ya bato mabe boza komona ekomelaka bango, eke bango mpe na niveau na bango bakomisa wana bahiérarchie, pour que baservice ya sécurité ya la police esala misala, etraquer bato wana. Alors bakinois ebele bozali awa, boyeba ke bozali wana, boza ba sans valeur, surtout bakinois mingi oyo botangi kelasi te, oyo oyekoli métier te, ozali sans valeur. Kinois oyo atangi kelasi te, ayekoli métier te, azali sans valeur mpe azali vagabond. Alors pour que okoma utile na société, retard ezali te. Même si okokisi âge ya 50 ans, retard ezali te. Ata oboti bana 5 na ndako, retard ezali te. Pourquoi retard ezali te? Soki ose concentre, oyebi ke mvula oyo mobimba, lokola tozali sikoyo mois de juillet, oyebi ke ti tokoma juillet 2026, naza na besoin nakoma mécanicien, naza na besoin nakoma agronome, naza na besoin nakoma menuisier, naza na besoin nakoma peintre, naza na besoin nayeba kosimba caméra, nakoma un vrai caméraman lokola Wilfried Samba, lokola Ingrid, lokola Yannick Kaloso, naza na besoin nayeba kosala bamontage vidéo lokola Ingrid Mateta. Eza possible, eza possible okoma technicien ya makasi oyo ekopermettre ke okoma utile na société. Lobilobi okota même na ndako ya chef de l'État, puisque akozala besoin ya mécanicien, akozala besoin ya électricien, akozala besoin ya peintre, akozala besoin ya menuisier. Centre de formation média indépendant kuti eza kofungolisa baporte yango, ezosenga me bino bapasteur oyo boza koencadrer bandeko ebele wana, bosunga mpe Congo. Bapoliticien na baparti politique na bino, bosunga Congo. Oyebi kozalaka député, oyebi ke ozalaka président parti politique moko boye, zwa même 20 personnes, 20 jeunes oyo basala misala te, komisa bango na centre de formation média indépendant. Kuna, dans 3 mois, akokoma journaliste moko professionnel. Dans 3 mois, akoyeba kosimba caméra, akoma un vrai caméraman professionnel. Dans 3 mois, akoyeba kosala bamontage vidéo kitoko mpe na baprofessionnalisme nyonso. Surtout soki bopesi confiance na centre de formation média indépendant, c'est fomi en sigle. Tozwa porte ministère bango, on va après c'est pour que to boucler complètement édition na biso avec impact na idéologie. Voulez-vous apprendre et devenir journaliste? Les centres de formation médias indépendants procèdent au recrutement des nouveaux candidats pour une nouvelle session. Que vous soyez diplômé d'État, homme de Dieu, docteur ou que qui que vous soyez, les centres de formation médias indépendants met à votre disposition les filières ci-après. Le journalisme, la prise de vue, le montage vidéo. N'hésitez pas de nous rejoindre car ici, la formation se donne avec les professionnels des médias. Chez nous, c'est de l'expérience et du professionnalisme. Nous sommes les centres de formation médias indépendants. Pour tout contact, appelez-nous au +243 83 053 97 27 ou au +243 89 81 81 097. Je répète, au +243 83 053 97 27. Ou au +243 89 81 81 097. Merci beaucoup bolandi ba éléments ebele tobeti masolo oyo etali insécurité na kati ya ville province ya Kinshasa en particulier oyo tosenga réellement ke yo nanga tobundisa yango. Insécurité ezali insécurité oyo totouche bato na bacondition, surtout na ba compartiment ebele, ba compartiment ya koyiba, ba compartiment ya kokota na bandaka ya bato, na compartiment ya ba environnement, na ba compartiment ya ba comportement. Donc tosenga réellement ke tosisa ba insécurité wana à travers apport oyo esengeli bachef de quartier na bachef de rue basala. Là, je vois aussi le grand chef ya quartier RTGA Makosimeno, mobali ya solo, RTGA Makosimeno kuna quartier RTGA Makosimeno, esika ye moko le président Makosimeno azali. Nayebi ke aza kosala mosala kitoko pour que quartier wana RTGA ezala malamu. Bonjour vraiment na président Makosimeno, chef de quartier RTGA. Sangisa bana koto kuna, bobunda pour que insécurité ya niveau même ya bato ezala te, ya bakulu na bamiyibi mpe insécurité environnement ya ezala te, pour que environnement ya ezala propre. Bokontinue kos'abonner massivement na chaîne YouTube na Monde Ekolo Officiel. Tobosani te, ezala mabe moko ezosala makasi kuna, basoda JR bazomenacer bawewa na nzela ya Nzoko Nzoko kuna na Kingasala suka. Nzela wana JR, bamilitaire ya JR baza kobotola bawewa bamoto à l'occasion de rien, kobotola bawewa bamoto. En tout cas, l'État congolais, kota kuna mingi oyo mekoyeba ba JR wana bakotaka mosala soda te mpo banyokola population, mais bakotaka mosala soda mpo ke babatela Congo. Ba JR wana bazali kuna na nzela ya Nzoko, bozonyokola population makasi. Déjà information no tozwi yango, boyebake tokovandela yango émission mobimba pour que l'État congolais ayeba kotraquer ba JR wana ya mabe. Merci na Yannick Kaloso, merci na Wilfried Sama, merci à Igreli Matete, Alain de la présentation. Je vous retrouve prochainement dans l'édition ya Sika Sokoliso Azorité. Botikala, bolanda nzembo oyo, euti musika, basaleli Monde Ekolo. Merci, bye. Alain de Waka mwana ba mama. Hey, je m'appelle DJ Neo 280 giga international ba DJ DJ M16 Mokonzi RTGA Makosimeno Emenuman Motema ya mama Adèle Toleka. Alain de Waka mwana mama, Alain de Waka mwana mama, Alain de Waka mwana papa, alebeta mbonda mbonda ekolo mwana mama, alebeta mbonda mbonda ekolo mwana papa, alebeta mbonda mbonda ekolo mwana mama. Alemewa kakaka mwana mama, alemewa kakaka mwana papa, alebeta mbonda mbonda ekolo mwana mama, alebeta mbonda mbonda ekolo mwana papa. Imunuki beni fumu senga dia fulama yaloma mpe balongo mumenimeni omukokila yatambula yo yaya yadiatanga toto difamba meneka yadiatanga toto didolokele kwe toto didolokele mfamba ditundu simba nundu bandulilanga diambu mbakikambaki diambu muna kyanduki mpe mbalasa sheferteshe ya makusi menwe menumani obatudidi pakasi bamuna pelefe ipona lendiwa papa ya bana journaliste akanga na monde entier mobimba papa DJ Rouge yeyo aleli. Alemewa kakaka mwana mama, alemewa kakaka mwana papa. J'ai la patrie, j'ai la patrie, Mbonda Ekolo. J'ai la patrie, j'ai la patrie, Kongo mboka ya bakoko. J'ai la patrie, j'ai la patrie, Kongo mboka ya bakoko. Kongo e, Kongo ya Kimbangu, Kongo e, Kongo ya mama Kimpa Vita, Kongo e, Kongo ya Kasavubu, Kongo e, akongo atandele, Kongo ekobonga, atandele makambo ekobongwana, akongo RDC elongwa makasi. Alemewa kakaka mwana mama, alemewa kakaka mwana papa, alebeta mbonda mbonda ekolo mwana mama, alebeta mbonda mbonda ekolo mwana papa. Sango ya bakidi matono okomubele tune uya futidi tikengele wana muyimbila tuna oyo mboka nanga. Kimbangu Nkongo na nga ya Kimpa-Vita nani alingi okweyisa bendela Kongo. Eh, Kimbumwe ya Eh, Kibokonje ya Kala ikotwe Eh, Bakutumba Eh, Kala ikotwe Eh, Bakutumba Alain Dewa Kakaka DJ Dema DJ Dema. Le bourgmestre Lumbu, c'est vrai. La commune ya Mont-Ngafula.